belles dames, kobo sanate kozala abonné, pe ko cliquer na cloche pour boyer ba vidéo nyonso yasika. Merci. Bonjour les belles dames, j'espère que vous allez bien. Puisque tout allez bien par la grâce de Dieu. Donc comme vous avez vu, parce que tous les présentation à moi à Jessica Mbo. Na mobile ne lelo ezali fali donc on la présentation lelo donc ezali non you know matissimo ba prix kinanda lelo dans lelo ce que ça présentation encore officielle donc n'importe pas tout ça la vlog on a bino on sait jamais boni kinga za la wana pona bino puis vous allez kana pona nga partout na kella kala ma bino na nga na ko que déjà mais na tika bino donc voilà on doit que présentation c'est la taxi na biso eya après tokende OK on a l'expliqué à tout à l'heure OK oh look nanga c'est comme ça on a c'est comme ça, on doit filmer les Kylian. Donc, c'est comme ça. Le Kylian, don't move, don't shake your hands. Donc, même si c'est comme ça. Donc, on a tokomi, bah décorer comme ça dans le jardin. C'est vraiment joli. Maman grâce m'a sali pour ta décoration. J'aime bien, c'est joli. Donc, on a Jessica, on a Fali, bon, Vandawana et bah kids comme ça. Donc le jardin ça vraiment mon de ma cité mais et ça est joli et DJ Orzala côté et on a tous un Kylian. Kylian, do you want to say hello? Yeah, hello. Do you like the decoration? Yeah. Do you like it? Yeah. Hey, Kylian a kati suki oui, to kati Kylian suki mais au colis c'est suki bon mais na ma lili, OK? Mais Kylian a kati suki c'est joli non? Handsome boy, isn't it daddy? So let's go upstairs. All right. Okay. Oh. I don't know what to say. Say something. Lobe loco. Voilà, Jessica et yo. Les deux journée. Les deux ont officiellement engagé. So blessing. Moto. Say something. I'm so excited. I can't believe it's happening today. I'm actually like, I feel like I'm dreaming. Like, oh my gosh, I've actually brought someone to my mom's house. Like, and they're proper. It's a good person. Sec. See myself living with them for the rest of my life, so I really appreciate Are you sure, yeah? Of course. Okay. I've never. Wow, you're very good. Like. Est-ce que tu te peux Fali? Non. Yo mom te pone Fali non? Ok. Donc ça veut dire que ton mon côté na Fali, et bah qui bonheur, ezali, et to be mon malheur te mémoire, you know, ezali pe. Yeah. So you have to be sure that okay is a one way. You know the family we talking like a one way. No, but yeah. There's no back. Exactly. So make sure that okay, mbala moko libela. We wish you all the best and we love you. You make us proud. Welcome. Welcome. Popola. Popola. Tout ça là on calme. Tout ça là on bang. Mama Mungu. Stéphanie. Mbula. Papa, toi solo la biso mbamu.
tozongisi matondo liboso na baangeli na mpe basanto banso po ete yo ozali nzambe oyo alingaka bana na ye otindaki ngwende na yo koya mpona kosunga biso kobikisa oyo yo okelaki na elingi na yo yango nzambe naza kopambola bandeko na ngai bonso tika ete bayano bapambola na nzambe na mosika oyo ezali na respect ya kokota na kati ya ndako oyo mpe na ndenge tozosolola ensemble respect wana na ekolo na biso eza très important donc tokosola na bino te sans ke symbole ezala tokokota na ndako te sans ke symbole ezala yango tosalaa symbole lokola tolinga bino mingi mpe tolinga ndako mingi tala yango tosopi yango oyo po tosolola mpe na kokota na kati ya ndako nayoki maloba yo na maloba na yo nalandi na maloba na yo lobi ete biso toza vraiment organisé mais oboyi koloba ke na likolo eloko ya monene nakoya kozanga eloko ya monene tika nazwa eloko ya monene ole naluka eloko ya mokie nga namoni ndiri eza na mokie mpona eloko ya monene oyo olobelingi ngo wana namonaki po elekanga molai sikoyo naza na maloba eza ya ngai oyibanga maloba boye permete peut-être mo nalobi nasepeli kame na malobo wana eloko ya monene kopesa kilo wana eza mpenza esengo mingi tozwango mpe totia ngo na biloko te nazozela ye na otoloba oyo ezango ka ebandeli moni balobaka vaut mieux la fin d'une chose que son commencement oyo nde totalisi ke famille mbele toza na tosi makasi torespectako eza coutume totambola kuma na coutume eza na eloko moko eza très important na ndako tokoti boza eza na mwa symbole moko esalamaka oyo esengeli mpe fo torespecte yango tozwaki mwa request wana ya biloko moko boye oyo ezali ke ekoleka te sans ke tokóma na bango eza très important mais tomekaki koluka moyen ya kosomba yango mais tokokaki kosomba yango te lere ezalaki te mais toraisonnaki totia yango tatiki te tosala eloko yango mwa oyebi onga nazoloba amen nasi nakomi sokomi ke wana ndeke na nzela ntango tobanda koya bakangikani bashoko nyonso tomoye tosala yango ezalaki te tosala yango na mpona toleka place wana toleki tokoya temps eza loka na zama moto avale papa bamona te nabenda mpe na mwa moke kobangela biso te oyo eza moye tokende tokoki te tozwi tan te tokoki koleka te sanke tosala eloko oyo eza valeur tolandi na biso bapris nango te mais eza valeur nayambi yango tosinga une seconde nabaluka mokongo nsima bongo nazongela merci papa moni mino esali mwa mino yango esali mais natiki soma moke mais nasepeli mwa esengelaki mpenza ezala naturel nakolanda ebendeli ya costume surtout ya suka namoni esali mwa bien le bien te mwa bien ezokende te kolanda bato akuna te tozosola dango nalobi kobenda boye te mpo obendi boye ezosala moboye benda elo nayi naloba ya boye oyo toleki sikoyo nayebi te soki mwasi yango oyo olingi omona kombo eyebani bien alingi nazwa mwa précision mpo naloba mingi te pana nde tovandi awa oyo eza oyo nyonso omoni awa eza famille mbele famille mbele kaka nde evandisi biso nyonso awa meme akomoneko mbele mbele to bambele na bambele
siko kolombe lango ye kaka mutato nsimbele nyonso. OK. Donc si tu vandi awa papa mbele ni mutu afani biso ntu. Donc on nous jali famille mbele. Moi no toyena e awa eza yo. Notre jeune pasteur. Fali mbele. Oyo mama na ye. Tant que toujours ba mama, le mama. Ouais, beauté. Maman o lobi wana. Le mama ye. Papa mbele ye. Mais azana ba ndeko na ye. Azapi na ba leki na ye. O laksa ba ngono. Ko yo grand frère na ye. On va dire fico fion. Ye. OK. Oui. Na bi bambele. So ku jeka na nzela mbele yaya. Photo yaya. Yende yaya ya. Ya shaka kumwana mchiko. Yakumuri. Onde bazali. Ya fali. Ozotala malama ba image pezali bamio ya mabelo ngwa lisuti ezali omuni nga vandeli bo mbele ya mviko mbele ozomo do ba mbele kaka to moni bokilo na ye noko na ye tata mwasi na ye mana na ye mana na ye papa na bango sikoyo tomona makambo toyeli awo sikoyo oza mtu napesaka kombo parce que so olingi na loba pesa kombo pe osilisa likambo pesa kombo kosilisa wana te eza doso nini olobi eza nini eza kombo moko ya ndambo toza nango mobimba kobandebande ntina suka na basobrike nyonso ezali na Yesu. We love you. What did you say? Nganatinga maye, nakotinga Yesu, nakotinga Yesu. No, in the west. Ndimi mobali na yo oyo akamati mbongo kopesa okolo pesa na
Ok, na pambo libino. Na yongi yango. Eta maboko bien. Papa Kalbi, c'est mimi yango. C'est un gars biso tout le monde. On met ici mon pas de Noël, il paye la tour Noël. On met ici Noël. Maman Jessica. Mom, thanks for welcoming us. As we can see, further stuff we're going to talk about it later. But Jessica, I love you very much. I'm coming to get you from the fact. Okay, we thank God for this. I came with my parents and my family. We came as a sign. As a sign, we're gonna come back. The only thing we're gonna say is we're not gonna talk much because a real man doesn't talk. A real man acts. Je vous ai promis. Quand on a le qui va vocabulaire, il y a mon Allez, c'est ça l'ambiance. Il y a Jessica. Pour la famille, to welcome you, la famille. Dans un premier temps, until tu aussi ça n'y a son salmina. Mais pour le moment, on a welcome. Thank you. Il y a une seule chose. Azam de principe, yo besoin de principe. Mais si vous avez une vision moko, pour atteindre l'objectif de la Amen. Parce que nous sommes bafandi awa, bafandi te po bapona isengo. Mais parce que bino ne bofandi sibso awa. Lokola bofandi sibso awa, ba mi kolo ba responsable, bandimi to sala cérémonie oyo. Bon mais mamso tina so. Amen. Et vous allez gloire en Nzambe, puis Nzambe vous a Amen. Aza serviteur en Nzambe. Yo posa servante en Nzambe. Amen. Mais que il a se banda en Nzambe et soukaka Nzambe. Monogo lo ba mingi sala nini. Somo karani. On va dire lo ba na opportunité ko la mini. Pour la chose la plus importante, déjà la fête continue. Amen. Bonne chance. Merci. Donc, attends, Gaïa, et voilà, nous avons la tabac, et attends, Thompson, Pondu, Soso, ah, tout ça, Pandi, et ah, tout ça, sorte à ma caillab, sorte à ma caillab, il y a plus de pile. Baba qui on a Covid, mais pas la tête. N'a la loba qui bon. On t'a la comme ça. You're beautiful. So beautiful. What's the bakomi kutuna nasali sambandola akanisi munaye na bimi molongi